Kangami la centre ya esthétique en Congo. En Mukungu. Ndoto kangi bango nyonso bazali awa. Botala bakiti. Bakiti électorale yango wana. Bakiti nyonso yango wana na baka. Le noble nan 12 to kangi ba kamikaze bozo remplir baka. Eh to koye ba nani yango Jezabel to nani yango muto sali bango bongo. Nakanisi ba ministre la procureur général de la République de Kinshasa, vous allez comment on a mis le Congo? Voilà. Aventurier en Congo, c'est monsieur. Monsieur. Voilà, Yewana, Yewana, Kamikaze, Nasoda, oui. Azatana armé. Azatana armé, t'es yende, pena donc, nous t'avons cautionné ma cambo. Voilà. Voilà. Bakit, banani yango, urne yango. Bakit yango. Bakit yango. Voilà. Basarana la noble. Nan 12, to souki si bango. Fin ma souka. Yango, kit yango. Voilà kabinda. Ba mobulute, yango. Ba médiocre. Ba za incapable yako. Yako battre campagne en dengan normal. Il faut pas tricher. Ensemble.